Bonjour, bonsoir, ma fan nyonso do ma boss la poule Gamokuse Delix do ma boss alobi bokoto bilengi do ma boss bandi. Merci na boss nanga David Kanyama de États-Unis. Bonjour na petite sœur propre Rite Lempimi. Moi ça mwindo yanzela minu. Oboyo sal mokili na yo. Merci na ba fan nyonso do ma boss alobi ki do mane aye vraiment na ba sujet na ya bien o bosepela na ngo comme d'habitude après ça la ba sujet bien on le benga bino bokoto boya koya bo fongola mato boyo kala concert bien. Sujet na nga lelo ezaki bokoto pona bo fongola mato boyo kala concert do ma boss. O so na boss ali comprendre on za penenga. Bonjour na cameraman na nga de mobile mbishi ya mwindo mwindo ngola bo misana ebongo. Duma boss le na sujet na moko ka pona bande kubasi kaka. Bande kubasi biso bande kubasi zateke soko fongoli mo eloko na yo mo boye. Oko fongola mo terrasse na yo, oko fongola mo alewa na yo, oko fongola restaurant na yo. Ezateke place oyo fongoli ya koteka biloko na yo, oteka biloko teka na nzoto. C'est pas bien. Ba fie bele ba koma lelo akoza ke aoteka biloko na ye amoni kilia mo boye wana. Moi kilia na ye wana moni azosomba msuma sange bele. Mso ya sombele ba biloko mo boye penda, mso ko sombela ta biloko mo ya $300, $500. Biso ba fit tellement tolinga mbongo tango mona bongo ba moko mso yo moko komi lingisa na makasi. Muta sombi biloko na yo asombi na nzoto na yo. Eza vraiment bien ti. Tant aux autres kabiloko no faut la o se respecter non quand même place non no te ka faut non yo moko no se respecter parce que se respecter ba te ba respecter yo so se respecter te ba te ba respecter yo te au moins mutu so yo se mara lo $100 ati opel to maman tellement monika ki a bénéficié $100 mobimba ba moko o mi pesi mobimba yeba mbala lelo pe ba koma ko tant à mon qui aime ça peut seulement $200 assumer le $100 kabelo $200 yo monique était garçon à bon aligné. Premièrement no bébé c'est réputation na yo. Deuxièmement en ça le sundene kaka mbongo o apesa que $200 na on a abandonné frais sundam nam ça aussi les sont les sous à récupérer no $200 na après wana akomi soko defo ba mbongo pesa na mbongo na osana manga mobo iso esimbi na ozongisela yo batine nga mbongo mobo na ozo yango defo zela nanu na sa tango yozo pesa ba mbongo na a récupérer combien ali mbongo ali nzoto likolo ya kwa envier oli omona mutu na poche te msupa na petit bitinda mo batinda kai boss avana na matina ke kaya osombele bilo te mazane azak garçon swag ala tarabien yo moni o craquer organiser ende boss. C'est ba dash o balo moto avai na vola mutuka yende kolo mutuka tem sasa na chauffeur yo kanisi yende kolo mutuka mbongo nyoso mutasimba ezala ya yiti biso bande ko basi photo se respecter vraiment no yo mono se respecter nzoto na ona après ba tumso ba ko respecter yo tango sa business na yo ezate business ya no comme ça o teki nzoto o teki msusu elamba o teki na libolo o teki na masoko yana sens te. Il y a un sens de vous abonnez toujours à DKM Flash TV. Vous abonnez à ma boss la poule Gamokuse Delix. Pour un appel ça va conseil ou ya solo vraiment. Ou ya solo ou ezaki moto na moto so ma place na yabi a vie eloko fio alobi ngape na sala ngo. So sala ngo tika. Conseil na ngeza tika. Ka ba kiliana ya ngwa pe ba kina so ko betele so mutu mususu ay mon fiana alash. Na kepe ne pa na ebo tellement moneka na sombi masanga belé na teli to ebiye moko azoteka masanga mende degra kufi yango lisusu na lingi na ngaye lisusu anzimi na kina restaurant na kuta oteka pena biloko na ye restaurant ngo kuna respecta kende da mona ke fimo boy afongola restaurant na ye azabi azana ba travailleur na mais tango monika na kotina ba te belé na sombi biloko pena mona bimisi $200 na PCK ya biloko wana obina lingi pe nzimi na ye kuna bimaina ye après na ngokutu ndezana na obende sumbongo na ngana pesa ke na kabila ke mo samo boy mais na ngana ko se problème mo boy adef sanga mbongo tellement lingi na yenga amona nga pene na yakana ndena latana nga ka boy a ozima na ozongisa na mbongo wana na récupérer na ngana so travailler na perte to travailler na ni bande ko basi
nzoto ndenge eza wana basala nango bajete boyeba nzoto na biso nde toza boye yango esombela biso mapango yango esombela biso mituka yango esala biso mama minene kopesa wana n'importe qui te so oza na posa osala kindumba yaya c'est mieux kutu osala kindumba oyo bapesa mbongo ozali bata rouge te balali yo bapesi yo ya mosu mwa 5 000 mwa 10 000 yo moni yango mbongo non c'est mieux que tonga kona préférant nanga bandumba o bazala ke aosa kindumba na ye penda biso mbala za posa na te toyoka na mbongo boso esimbi te to sa eloti ke OK obimina mutu mo bo na place na yo moko pe ya musala bo ba travailleur mais ça pour ba respecter to point pas travailleur pas quoi utiliser vie na ye mo boy madame na biso za na elage yo so keka wana na bambongo na yo mbala moko mona makambo esimba nango yo kende kaka siko bakomi bazwi mutu moko oyo eza ke so mutu aza mbongo azwi yo akene na yo mais la place na moko ya mosala ça n'est pas bien toi basi faut te respecter nzoto na soto respecter pe mibale oyo tozala bango to respecter bango pas tant to pesa nzoto na n'importe qui likola mbongo mo boye ya moke po ayo sombelo repa na au moins te ke ata mobali no aye wana ba respecter les sauter ba mona kayi ta mobali o kizengi mosi na yekuto lo biso so tozo na biso ye asa ba fier ana ya pambo kiti mama mba ino na miso bati okiti na miso bati bande wo bo s'abonner kaka ngana senga ka bo s'abonner pourtant on s'abonner déjà au monde déjà dès que émission na ngezo kota mama e komelo na téléphone tant au monde ka yo do ma boss pe ça pena émission pena lo ba bien fio pena lo ba bien en tout cas ba fan na nyos o ba benga nga ba lembate o ba féliciter ngai en tout cas merci na bino koto bozali vraiment bo continuer ka bongo bo pe sabi ba suggestion na bino ya mo ko zaper na sujet mo boye aussi gérer et ça là vraiment bien la suggestion na bino ça là vraiment bien ma casse hein boza toujours wana na DKM Flash TV et ça là vraiment bien boza pété boza pété boza là toujours wana merci na cameraman na ngadem mobala mbishi ya mwindu ya ngolo merci na mboshi li pasa waza pembeni wana ka do ma boss watira do ma boss musika na été merci na ma copine privée Enis mwana muluba ya pembe bo mesana e bongo fimo te azana e kandenge ne azana ndenge ne bo mesana Francine Mawete mama ya bébé Maïla. Bonjour na koto zali papa mondo motema Francine Mawete bezi moba petit na mo ya bien bezi koto zali ba bonjour na yo merci na ba fan yo sado mabosi bisous ciao.